acclamation Bien aimé, à ton Seigneur Jésus-Christ. tozo pesa sikoyo. Yesu wana merci. Andima evre ya ekulusu bien aimé. Pona kobikisa yo na ngai. Andima humiliation. Andima kita aleka na souffrance po yo za la sauver. Yango tozo pesa merci. Tobonde na Kongo. Dieu dit à Dieu de recevoir la gloire, de recevoir l'honneur, d'être la même Seigneur de Dieu, d'être glorifié à cause de l'œuvre de la Christ. Grâce pour la croix, grâce pour la mort, grâce pour la croix, c'est pas la Bonsoir, peuple dédié. Mokonzi soit pambola bino mokili mobimba. Topamboli bandeko ya continent d'Afrique. Topamboli bino na kombo na Yesu Masia. Topamboli bandeko ya continent d'Asie na kombo na Yesu Masia Nazareth. Topamboli bandeko ya continent d'Europe. Topamboli bandeko ya continent d'Amérique. Topamboli bandeko ya continent d'Océanie. Nzambe apambola bino nyonso na kombo na Yesu Masia Nazareth. Amen. Tobeteli Yesu maboko. Bien aimé, ndenge elobami na mukanda ya Ezekiel chapitre 22 verset nango 30. Nzambe azoluka nani akoki kotelema po atonga mir po Nzambe akitisa kanda na ye abeta mboka te. Amen. Amen. Yango moni tosanganaka boye biso bato ya tous les 5 continents kobelela Nzambe na biso akitisa likolo ya mokili mobimba po akoka kobeta te. Amen. Po mabe eleki mingi me lokola aza Nzambe ya mawa ayokaka losambo soki bato basangani mibale misatu mpona kobelela ye akitaka mpe ayanoli. Yango bien aimé na butu ya lelo oza mutu ya libaku malamu yo mutu osepeli tosanganaka mpona kosambela mpona monde entier. Nzambe apambola yo. Bolamu ozolukela mokili mobimba yango mpe komona na kati ya libota na yo mpe na kati ya descendance na yo po Bible ezoloba oyo mutu akolona nde mutu akobuka. Ntango ozolona bolamu bien aimé okobuka bolamu. Yango tozokende na losambo. Tozokende na losambo bien aimé. Ndenge liloba na Nzambe ezolobela biso na mukanda Psaume 139. David azokumisa Nzambe alobi nakumisi yo po osala ngai ekelamu ya mutuya. Alobi misala na yo ya minene emonani na misu na ngai mpe motema na ngai molema na ngai ezondima yango. Amen. Ene Nzambe asala ekelamu ya mutuya. Nzambe azobundela yo, azobatela yo, atobeli azobikisa yo, atokutana na accident, Nzambe épargne yo. Bien aimé, okoki kokutana na pasi, Nzambe azosoutenir yo. Eza pamba te po oza ekelamu ya mutuya na misu na ye. Yango na butu ya lelo nganga yo tozotelema, tozokumisa Nzambe na nzela nano ya loyembo bien aimé. Tokumisa ye na nzela loyembo, sima nde tokota na intercession. Kumama, solo
tokanda psaume 139 le verset 14 David azoreconnaître monene na nzambe alobi misala na yo andimi yango na motema na ye alobi asala ekelamu ya mutuya yaya kovanda nye te tala bolingo ya nzambe likolo na yo nzambe abundeli yo abateli yo alongisi yo topesi ye merci tokonde na kombo na yesu Yahweh papa misala na yo ya mutuya Yahweh papa tu es le Dieu de la création Yahweh Bien-aimé, tozopesa sikoyo Yesu wana merci. Andima evre ya ekulusu bien-aimé pona kobikisa yo na ngai. Andima humiliation, andima kita aleka na souffrance po yo zala sauver. Yango tozopesa merci. Tobonde na Congo. Dieu dit de recevoir la gloire, de recevoir l'honneur, d'être
motifu ya mokili yango na totomboli toi l'agneau du monde, toi l'agneau qui ôte les péchés du monde, toi l'agneau de Dieu. Yahweh, tu es descendu pour sauver l'humanité. Au nom de Jésus. Bien-aimé David, Mouton Zamba Kona Chama Kabokati na ye. Mais dans Mukanda Psalm 51, azo reconnaître Bambeba na ye. Alors jamais, akoiko bandalo sambo, saka asenga mawepai na nzambe. Azai ko reconnaître ma bien-aimé, na butu ya lelo. Tozo mikitise pai na nzambe. Tozo senga mawana ye kitela biso bien-aimé. Nzamba ayokela biso monde mobimba mawa. Ayokela bakonzi ya bakambi ya bapeyi nyonso. Ba président ba roi nzamba kitisa likolo na bango ba ministre batu nyonso o nzamba chabola mukati na bango po ba soutenir ba pays nyonso na 5 continents tozo senga mawana nzambe to konde na kombo Tout celui qui a chose dans nos oh, sois pardonné, pardonner les péchés. Yahweh, tu es digne de pardonner les péchés de ceux qui sont contre toi. Tu es digne de pardonner les péchés de ceux qui Seigneur, nous sommes les idolâtres. Seigneur, pitié-nous. Pardonne-nous, Seigneur. Que tout soit béni dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Natangu ya kala. Batu bazali kosopa makila. Pona kobikisa kozala épargner na masumu na bango, kozala pardonner bien aimé, mais Yesu andima kosopa makila na ye atalo. Amen. Po asauve mokili mobimba. Yango tozobele na makila na Yesu. Esopa na likolo mutu nyonso. Wazali na bombo ina 5 continents. Le sang de Jésus edanga na monde entier. Yango ndeza na makoti ya kote péché na biso tobonde la kombo na Yesu. Yahweh papa, Yahweh
Car la Bible déclare que Christ est l'agneau de Dieu qui ôte les péchés. Par ton sang que tu as versé sur la croix là-bas, tu as effacé l'influence du péché. Par ton sang, Yahweh, l'influence du péché sont ôtées. L'influence du péché sont apaisées. Yahweh, tu sais l'immaculé d'Adieu. Et ce point, on a 4 fois du monde. Malgré ne soit pas la 5e continent du monde. Malgré ne pas la seule la mabeka Yamato. Malgré ne sanctifié. Malgré ne la mabeka Yamato. Malgré na yo samba. Et pour ça, et penser la sanctification. La sanctification du monde. Et le monde entier peut le voir. Et à la Tout le peuple de Dieu, que le péché qui bat son pied dans le monde, que le mal qui bat son pied dans le monde, prions par la puissance du sang de l'agneau, que le péché apaise le péché, Yahweh, que l'influence du péché soit ôtée par la puissance de la croix. Le sang de l'agneau a une puissance